Bonjour, bonjour, salut na bandeko nyonso balandaka Eco RDC. Eco RDC nde makambo. Nayebisa bino toujours, Fanny Katale ya fille ya Chachacha, mboka na nga, de retour. Donc j'étais un peu malade, mais maintenant, un grand merci à mon boss Jean Thibaut Thibaut Bande Makambo. Hein? Jean Thibaut Thibaut Bande Makambo. En tout cas, merci à toi Verdi Kiyoka 24 mises au point derrière la caméra. Et pourquoi pas à Bob Molema, mon fils à moi, pourquoi pas à Nora Kalonge. Et pourquoi pas na Yemoko Babi Miss Mongo, et pourquoi pas à Merlin Niwa Niwa ya Merlin. Merci beaucoup na bande nyonso bolandaka Eco RDC. Merci toujours na boss na biso Jean Thibaut Thibaut. Merci na bandeko nyonso, hein, oyo bolinganga na ba oyo bolinganga te. Merci na bino, na ba oyo bofinganga, na ba oyo bofinganga te. Nakoloba te, esa mpe lo te. Eloba nango papa chéri moto pamba, l'homme qui a mis l'eau dans coco. Donc naza na toujours mpona bino. Merci beaucoup à ma maman chérie, maman Brigitte Nkongo motema ya papa Willy Congo, et pourquoi pas à maman Jackie Kilaba Mosa Mwinda Leki Mosaka na elengi, et pourquoi pas, hein, babi à maman Anto Stret motema ya Mario Stret na kati ya Suisse, babi umela fanda na ngwende no parce que mérite yango. Et pourquoi pas aussi na ye moko balobi, hein, babi balobaka famille présidentielle, babi famille présidentielle eza bongo Patrick, hein, babi Patrick Tshisekedi, Tshisekedi ya ba Patrick poche molai. Donc famille présidentielle, babi poche molai tina genou maboko banque, hein, babi honneur lokumu ezongo be epa na bango parce que bango nde baza, bango nde bazosala makambo. Merci beaucoup. Nazocontinue toujours awa bongo naye lisusu awa bongo epai ya Mamu Muluba oyo tozalaki ne, oyo bino moko botalaki télé réalité ne, bomonaki comment azalaka. Lelo oyo, oh, ye yo kutu mama ye oki ape boye. Bonjour. Bonjour Fani yo. Ah. Tere tokangai nga kaka boye oyo so nazobima na ngai, naokende nga matanga ya papa na biso Lutumba akufaki. Ngaki evandisa batise biso toa batise fo tokelela papa, okangi nga lisusu. Ye na ndenge ya mabe te, papa, paix à son âme. Na ndenge papa na biso akufa, nga mpe na oke matanga wana, tokokende no ata nzela moko, problème eza te. Sikoyo esi mamuni. Oyebi, yoka, oyebi mamu nde atuneli nga, nakoki te. Donc nakoki te mpenza ndenge nga mpenza na ye na nga oluko boye, nasali mabe. Ozoya nde basurprise ebele te, réalité no olekise ngai wana. Oyebi kuna nalalaki oyo, soki nalati na nga bo nabima na nga vraiment, nabima nakende nango lela papa e nga ndambe. Kasi na yo ozwa tokelela papa ensemble, mabe nini nasala? Ozwanga toke kasi. Mais tofo tovanda nano, tosola ata mwa moke, apres nsima tokei. No ozanga makambo te, makambo mosusu. Oye mamulu, bozangisanga maloba ya boni santé? Santé eza nango bien, kaka ndomona ngula tata Nzambe. Bon, loko oza besoin nano tokɔta te, totema nano, tosolola. Eza juste Eco RDC ye lisusu epano tellement baabonné na yo, baabonné no nde baosala biso mabe. Biso bato te, bafani na yo, biso otindi bafani ozala star te mama, bafani na yo batindi biso su tozonga lisusu epa na yo. Yango su toye, toyokaki ke obundaki na quartier, oswanaki na quartier. Yango sikoyo mikro ye yo moko oconfirme soki obundaki to oswanaki yango mpe ya solo. Te, nga naswanaka te mpe nabundaka te, mais nabetaka nde. Nga so moto otumbi ngai baga na obeta o. Oh mama. Oui. Donc nga mpe atake tozala bacamarade, fo nabanga ya obeta. Fo banganga mpo mikolo na bakata ya kamo da yamoni kamo ya liboso batie ngai ya mosapi pointe. Liboso yango ya obeta na sikoyo, so oluki nga problème nde tobunda, so obundi te na beti oyo. Ntongo oluki nga problème te, waseke tobunda te, tosola en famille. D'accord, yamba biso. Ah, yoka mama, okoma obangisaka yo bando okomona matete obebi boye ndeni. Me nalongo lemba te, nakimi lemba mpo ya badérangement na ye. Opema no mikolo koto oyo naza awa na matete, nazopema na ngai vraiment. Ah, Nzambe, kota kaka. Merci beaucoup. Tokota, l'essentiel eza ya motuya, eza ya bien. Ayambi biso, abundisi biso te, aswanisi biso mpe te. Tokɔta na biso. Eza kistar nao. Bon, tokokokota. Bonjour, bonjour. Eh, ah, nde bakimaka pete moko verdict. Yoka, omoni awa mpenza te te, limbisaka ya nalobi nanga kaka, balobaka kaka, on ne sait jamais, balobaka kaka. Voilà. À part ça, boni mosala? Wa mosala ezoleka bien, eleka pepele na ngolu ya Nzambe. Kani alobaki mosala eleka vraiment très bien. Makoyoka ngai nazokenda nga matanga ya papa Lutumba mpo nakie kolela susu koko na biso ya papa na nga Dudu Makengo aa na France, aya mercredi awa, tokelela su koko na ye. Okenga si bomo nayeti ba noir noir na bongami na depo de bakenda na noir noir sina mawa. Ozosalela yango mpenza. Eh. En tout cas. Mais apparemment, boni santé, nyonso déjà c'est bon. Lelo lisusu Eko RDC toye kotala yo, tozalaki bongo vraiment na posa ya kosolola na yo, kotuna mwa mokie, osalela biso mwa résumé mokie ya Mamu Muluba, qui est Mamu Muluba, et après tokokende na procédure mosusu. Bon, oyo ka mamisa wa Mamulu baza na ye bien pepele na ngolu kani ya ya papa Nzambe. Mamulu baza na oyo nyonso oloba nga na kosala na ngai, mais kokanga nde tan te mpo parce que fanaki matanga talaka ba NZ, ba Fabrice Diogo na Suisse, baomona Mamulu badega Schengen na France, azotala basami nde basi elema papa na Preston, babili roi Merlin, Patrick Tango batala oyo Fani Ndoki yoka motu kombo katala ye azokata bato nini Fani tosololi ya petanga. Bon, voilà, tokende. Apparemment bafani ya Mamuluba balukai bayeba Mamuluba à part wana, mpo babi mikolo bando okomi na Matete, ye edi asa kati oyo bakamo, ye edi lokwa kati oyo bakamo, toyesu na makambo ebele ebele oloba te, tokomi kobanga yo. Sikoyo par rapport ya télé réalité osalaki, en rendement nango ezalaki ndeni? Ah oui, bien, nasepeli na bafantique na nga. Babi na vie kolakisa oyo ozali, kobomba te, mpo oza no complexe te, mpo na banga motu te, mpo bayelo te. Nalakisa oyo nazali, nalakisa ide ya bino nde oyo nazalaka, nde navivaka na maki. Bosalinga mpe surprise na sepe, mpo boyambi mpe bato aveni nanga mpasi na koti mpe nde bayambi nga lisusu. Vraiment yango Nzambe efa pambola nga, mpo partout natiaka lokolo bato balingaka nga. Nasepe nango vraiment, mosala bosala kitoko, nasepe nango vraiment. Ya te réalité wana eza mpe ngai te, oyamba mpe basere na nga mpe mosusu esalaka bien. Nasepelaki vraiment makasi. Mamuluba, ya des fois soki mpenza osiliki, yo omoni mpenza ye nasiliki, même ntango mama azalaki to mpe papa ntango azali na bomoi, soki bamoni mama asiliki, ebanda ozala mosusu, ebanda ozala na mwa bilei moko boye babandaki kolamba mpona kokitisa motema ya Mamuluba. Biso basuka tozala ba trop capricieuse. Ngai mpenza nazali mpenza so nasiliki na odame te, naolia te ti mokokana na ngai ekita. Nanobeta mpe ba 2 jours, 3 jours na odame te, naofifaka na mai se na mesana deya nango na nzala. Ta sikoyo moto abongo tumboli naobete. Yoka, oyebi eloko oyeboma ngai mpa mwana ye edi oyo eza kaka so olobi na likambo banda akoma mwana Matete eyaka na obeto non ça boye. Mais apparemment Mamuluba, soki bon tolobake Mamuluba so olamuki na ntongo, ninga mingi kolia nini? Komela ti, kolia biloko to nini? Apparemment mpenza na ndenge abeti, na préféra ti te, po ti air trop sucre mabe na nzoto. Nalia na journée, nalia mpe ka mbaa moko. Naliaka bolambi, nalie kaka, nalali na nga. Na journée nalia mbaa moko, mpo boya kokima mwa minene banini tu. Naliaka kaka mbaa moko, nakobeta. Naliaka to mosusu na ntongo boye, bakosalanga mipanzi, bakalingi ngai ngai pembeni mukapa osi na nga pepele na dame na nga, mpo mwa soki ya yindindi eza ekoti endindisi nango kaka. Après na suka ngonda pongi kaka mabukana. Mpono olango, olango au moins na combien de bouteilles? Te, me ngai alangwaka te. Mwasi biso alongo de ya mabeti, mwasi amelaka nde na ntango esuki esili. Mwasi alangwaka te. Mwasi oyo alongo de okomi mbwati, okomi koko, okomi lokola garçon wana nani aza lokola taba wana. En tout cas yo aka na makambo. Voilà, sikoyo Mamuluba, ah yo mpo ozobima, nayebi te soki osala bafani na yo gentil to mpe esengo oyo par rapport na bango nde basengi ke elubu ya Mamuluba, elubu ya Mamuluba, parce que nde toyebi boye eza lelo mokolo no ya kolamba. Oh. Eza elubu ya bastar. Bosa boyambi motere te, mpo boyambisi ye wa makasi yo oza katale ya pene. Donc tolambi, olambi, mais sikoyo nayebi te okodecevoir bainvité na yo to okosala oyo eza posa na bango, mpo nazobanga surtout na Matete. Bo comprendre nga, mwa luzito ekomi makasi, mpo Mamulu bazokipe te, ezala oza pire yeme na Matete awa ye nde. Te, ezalaka moni oyo amankaka nde tika partout yaka mpona Matete te, même si bavictoire, même si Gombe, même si Zandu, so omeki kala Mamulu, bamona weka yeba baotya maboko sa kuna ntinda bango babi nataka fi mo boye amibimisa kombo ye Mamuluba. Ngai nayebelanga te, banoko mpe baye nde ezalaka cadre, bacadre eti Mamulu bataka star yango ye te. Oh, Mamulu bazalaka 3 étoiles. Donc référence. Oh. Mamuluba 3 etalo awoka ye te, bango basali batio maboko, seke okosi na koma mamuluba. Seke na bafanti nanga vraiment merci. Po eza nango te neti ya Lemba, ne grandi ya Lemba, nabotami ya Lemba, awa naye nanga kopemisa mpo ta mpe nazonga nga su Lemba. Nayaki makambo ya mboka ya depere, adayaki mwa babiloko ebele ebele, mais bafanatike na nga lelo mpona vite fait mipanzi kaka bakangeli bino mwa nungais pembeni, mwa fufu na biso, semu na biso, todame na biso kaka. So nayambi mpe bien, so mpe nayambi mabe mungu, pourquoi pas nayaka na ekoni mongo kofa nayeba. Chochocho ezalaka mboka na ngai. Eza ndenge na o. Mongo eza bato bakanga mibala, bato nde baloba bakanga mibala, bato na kesi yango bino bamongo ti. Te, ezalaka mwasi emoni mwasi ya mongo, un faux propriété na nzoto. Mwasi non, mosu ofingi bosali te wa mobali na ye te, mobali fa mwana propre mwasi nde non, ezalaka na venge mwasi mpo ospika no bato bafinga no. Bolimbisi na bamama, tomesana boye to mwa mabe. Obabwaka mwasi sali te, yo obimaki nanga mpo omonanga sali te, yo mobali nanga omona sali te. Mwasi propre nde ezalaka nana nzoto na ye, sous-vêtement na ye, yango babwaka mwasi mongo akanga mobali, akanga mobali te. Mwasi mongo ayebi olempa mobali, mobali awa alamuka na ntongo, amoni mwana mai atie na ye makolo nde bazosukola yango, yaya batielo mai na douche, yako bapangusi yo mokongo, bapakoli yo mafuta, wapi kokanga na kisi wana. Merci beaucoup, merci, merci beaucoup, vraiment merci. Merci encore, merci. Ata Fatou Motema Cyril, hein, Bobby, Babi Tabu Fatou Motema ya Cyril, Babi, et pourquoi pas Roda Molembi Nzamba Zatata, Mireille Nzamba. Mireille Djemba, Djemba ya ba Mireille, hein? Mireille Djemba, Djemba ya ba Mireille. En tout cas, merci à toi aussi. De la part à mon boss, Jean Tubo Tubo Babo Teninga Rigate, Babi, Victoire Bajina ma 12 étoiles, hein? Mireille Kaseka, Kaseka ya ba Mireille, taille olympique, hein? Babi Yemoko, Babi, Mamisa Chama, Chama Jiboba, Mamisa Chama, Chama ya ba Mamisa Mama Sociale. Merci beaucoup, wana bongo. Mais c'est quoi par rapport à biloko na biso tozelonaki etiko na wenze? Totika awa depo ya kapite mpe make kuwa eza te, siko toyebaka ndenge osala yango na ndenge po nazanga région. Mais biso oza mbongo te, toyebi ke nga mpe nayebi ke yo mposa émission maleo, donc lelo tolia na part ya mbongo na ngai problème te, ngai apa kumwa pape tipa mare fe basolution. Ya pesa basolution na kisi tout, yoka so problème ya mokongo, mare fe yoka lobeza. Eza yoka songisongi, mama sukoya sukoya, mare fe basolution TV. Bon. Mère V, donc contacter Fanny Kataleya, tozwi la verdict, yoka bakisi. Tobeta shoko ya ta. Te, ayaya no yeba nde nini lolenge bakata fufu te, yazwa mbongo. Oh, soki nazwi mbongo te, napesi mbongo te mpo nazanga moyen olia verdict, yoka naolia ndeni. Nanga soki biso mare fe tozanga mpe mbongo te. Babata fiere. Biso apa mare fe basolution motema kumu ya papa social. D'accord, papa social, kumu ya pape motema mare V. Donc tokende na biso mpe wenze mbala moko, eh? D'accord, yoka zwa no micro, tokeka bongo. Merci beaucoup, check. Naza na mipanzi ezali yo. Mipanzi ezali. Otie kilo combien? 6000 francs, otisi de viande. Otisi de viande. Bon, laza na mipanzi, na mipanzi na ko mikuwa mikuwa. Mikuwa mikuwa te ya mosusu. Yala sana. Mamutina nono nokata kwisi nanu te. Tena nono. Oh, client spécial pana bomo. Azela madame. Oh, client spécial. Ok. Bota ndoi na nga mama. Ok, beba tala. Ah, pepe. Nde atikala wapi bebe na ngai? Ah, aza na ya pale kuna, aza ya batante. Mamwe. Nazolukela mipanzi mama. Malembe. Ni ya misuni nde. Nazolukela ya misuni. Okuwa kitoko koto e. Obi kilo combien? 6000. Bon, mama okilo. Eza so tozokende, tocontinue. Ah, mama. Nasilisi te. Nasilisi te chéri yango. Mikuwa te chéri, eza misuni glace nde. Ah, mama te. Glace nde chéri yango. Te, mama obika na profond esomanga kuna. Ça pèse pas? Glace nde. Oh, yo kazala glace na yo nde ezaka te. Glace nde ekuta biso bien. Opesi fo. Nalekisi te. Olekisi te. Kata na toyebe lipanjango. Fo na longo mwa tala tala. Kasi kata nanu, kata nanu. Oh, yo tiaka kaka bato ya biskita. Yebi te mbongo ekomi mpasi. Biso nyonso tozokota kuna, eh. Il faut yo mpe otala kuna. Ose. Oh, biso mbongo ekomi mpasi. Akota nanu te, kota nanu te. Nazela nanu. Akata mike mike. Minene. Boye. Mamwe. Eh. Glace eza ya mai opi. Te eza te nakata boye. Eh, bamukata ata na mipanzi yango. Emane na nganda. Mai kama nini eza te. Te na kolo na tie te. Mama weli mboma ti mpo na chasse nanu te. Ma. Eh, oyo mosu aseka guerre bobi padi simi fa ya mbongo ebele. Toko toko. Toko toko bon appétit. Merci. Mbongo eza mbongo simi fa eza ebele. Oh. Katale boni mpe boye ko. Mboka. Teka oyoka soni nini? Obosi kitoko boye. Mais yaka na yo. Yaka. Ya supe. Eh. Te boye. Ah. Mais yo babongisi Congo. Biso toluka kutu bino basi ya kitoko bosoma bangaingai yango bosoma na prix ya Mais ekondaka mpe botiaka yoka lobi bakusalisa voilà eza litabisi. Litabisi kaka yaya. Eza litabisi. Litabisi. Eh. Patrick, Yannick Galiano, ah Yannick Kalabo, Mondaka, na tuno kwa Yannick neni na omona sute. Ni maono mbele ba te. Leo to bele, fibo ebeta. Ah, sawa ndio. Hapa na miswali. Ah, tapakota. Ta mais cha cha. Ah, moni yaya aza chasse. Oteka bilo sans chasse. Bongo ngai batia bango na chasse noko ya. Eh, mais faut botekaka pe bino olinga ba intérêt na bino pona. Boni avec yaya. Ya 1200. Eh, chango. Ça va, ça va pas. Mamu kipa nanga awa ko c'est tango. Eh, ba bien on est ta passe. Totanga retour na ngai. Ah, mama yo mama ozalaka. Lelo nde tokosukisa. Attention koyesa biloko kuna. Esali 1200 plus 750, ça fait D'abord. Émission. 1300. 1450. Est-ce que bolamba? Balamba bakosi. Merci, to continuer. Mais ah, merci, c'est ça. Oh, auta ngolo bongisi leki baplan na ngai ye te so baplan ye nde bien mama na ngai mame Pema, mwana makasi. Si touti bongo wenze de retour na kati ya ndako, touti ozonga sikoyo. Bocomprendre ke libanda mpenza moi eleki makasi, niveau zéro. Mais tomo déjà Mamulu baobimisa biloko ne awa. Je m'excuse, mamu, awa olamba nini? Ngai osi ya kokalinga nde ezalaka kaka nini mipanzi mpo ma kokalinga ngo kaka na baépices nango nde ezalaka. Biloko yango, ndenge osala boye, ekosala après près combien de temps mpona kolamba yango ti esila? Vite fait. Merci beaucoup. Vous comprenez malobi vite privé. Ya biso na bamongo ewumi audu te ko soka mpona mono na réchaud ya pile makala mpona badibanga koto ngai osi deja baosala deja mpona beta chaud. Mama sabo oyedengako. Mawe ngoya o, merci beaucoup, merci. Tokutani bongo nsima, totikele temps. Donc touti mpenza na moi, bocomprendre nga non lobaloba na nga mingi, mais nsima donc moi mpenza, donc moi eza ya okota makasi. Tokutani bongo nsima. Merci à toi de Verdict Yoka 24 mise au point, sonnerie image, babi sonnerie image, image ya basonnerie babi. Donc moto azozala mingimingi pembeni ya Fani Katale ya fi ya chochocho mikolo. Donc bocomprendre nga, botenir nga regard te, mon vieux, hein? José de Londres Sida Bilele, oh, yeah. Aza problème na mutu mpo aya Kinshasa te. Yo obela operdre mamu. Donc merci beaucoup na bato nyonso balingaka. Donc babi domaze do ya mama Bibi Siara tuse. Donc merci na bino nyonso baye bolinga nga na baye bolinga nga te. Nga alinga bino makasi. Balobi Anse Luzolo, Luzolo ya ba Anse, et pourquoi pas na la duchesse, hein? Babi Mike la duchesse, babi umela fanda na ngbende na parce que mérite yango. Verdict Yoka 24, pardon mpe mabote ninga rigueur te, bota nde na otoka mosala oyo nabandi mosala kaka mingi te, mais ta ndenge nabandi kotoka nyonso wana mpo na bino baabonnés na biso. Bisous, je vous aime. Bomona kaka nabeta shosho boyo parce que naokende mamba fani bayoka bandoki yango nde balavage yango nasuka mipanzi nde bakataka wana ezala mwa zelo mazelo elingo na lemba naye na vitamine yoka mpasa courant. Okimela lemba nini ozwi olapa? Te, kala te, naolonga mpo naosonga nanga mabele mami mongema deya elekesi dayebi bakunda mpe bango badaya na ye pa kende. Makala mami aza wapi? O na pesa makala osomi pusi yango so asiko makala nini mbabo ya moto wana ozwi. Mipanzi talaka biloko ya baformat. Oyo zama moto etoka nanu kuna deya maa muka poste de eza wana ma ya babi mpe awa mpo ewumela nango te. Yango biloko kuta ba 15 minutes ebeli. Ouais, balamba bakosa sauce bioloke cuisine mamulu badeka shenge ma patronne omodebo we bokopolike milinga. Ai. Tokase po formole oyo, formole fo elongola yango na kolamba biloko eza ya baformole. Bon, yango wana ekoti moto. Bon, wana nazola yango na mwa nini oyo boyebi kaka. Bon, tofuniki nini? Moko bosana boskize bokompake na vana tona bacomédien jino ola balakisaka biloko. Mama kopai ke mposa yango kosa okalinga mwa mungu ekota na kati, tokalinga yango, tozwi biloko nyonso totie, tovandisi yango. Cuisine mamuluba bon, mama inana kwisi odeya maya badivin poussière na ngai bokomprendre ah, ebungisa biloko te vite fait comme pilo eza ya kamuna ya sika. Oyo puli na nga oyo kalinga kanzi na nga bokomprendre ke poto oyo so oza na eza tokomona no mpasi te. Loso bapile yango wana ezalaka trop vite fait. Moko mosusu wana nde ebebi, mais oyo tosilisa na biso déjà. Madame ya badi fe eza wana. Moto eza somo ya baya poto bakanga. Yokasi azwi yango bien mpenza, bamona mbabula bapile. Ya bapile yango nde makambo soso oza yango mibale ya mibale, mais moko wana nde batielanga basinga. Aya filfe. Donc mais yango ewumisaka te. Ya 5 minutes bilo ebele soki okebi te. Bato bayoloba moyebi olamba te pamba 5 minutes. Nakoso te, ezela nanu bosikisa bosali nini na ndako. Obosali. Zela, naza mwasi, tala tala vraiment moto ewumisa biloko. Moni. En tout cas, na bafani na biso nyonso, bato nyonso bolingaka ko RDC, bolingaka mamuluba. Yoka, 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 yoka. Mama bomi mboka. Bakima kaka. Yana zika. Lokola bomatanga okende soki tolamba nde okei. Nakemba moya moteke Nzambe asunga biso koto oyo na babiloko na biso ya moto. Balimbisaka kaka, mais mbala nsima oyambanga lisusu. Koloba bongo te, yaya. Osanti da moto yango awumelaka te, yaya. Mwa oyo mwa na kati po mwa chungu. Mwa chungancha. Ezalaka oyo pululu, mwa lochafu. Mwa lochafu ya otala. Otie na kati, mamisa mbala nsima otala so boye. Boya lisusu. Boya lisusu. Bosiko koto mwa kuso tezi moto. Mwa kulelo na moto deya kulelo tata balola. Mwa nini? Basele bientôt là kolakisa likolo lolenge. Bomonake moto tosali jere otisa biloko te. En tout cas balambaka kaka. Ya babi ofandaka esika moto bosanti deja. Ya bayoka osanti sentir ekoma suku mondako. Ososali jere esika oyo makala te, oyo eza bayamba yango na poussière po babo yango na makala, po makala teme ezaka mbuma minene. Badeka Schengen kosanga baprestige te, nalamba nga moko na 5 place yango omonaka ndako 5 place euta Londres, British, bapropre boni babayaka ntina. En tout cas, balobi Joana Kudimba, la femme sage. Balobi Joana Kudimba, Kudimba ya bajoana. Tala mbabula yango, Nzambe na ngai, mama e. Soso osali baje biloko eziki, babengo bolamba. Mpe ngai evanda na kati, nazela yango. Ewumela te. Yoka asuivre nakende na kati, bakendaka kaka mwa moye, mwa teinture. Nalamba kutu liboso, mais tellement aza nsima kota cuisine, so osali baje damaze ezika mz so ye boye ya dudu, ya dudu makengo ya na lelo mabe mwa mingimingi. Tozala matanga na okende deja kuna kotala koko, tokende na koko. Omoni mpo nasali baje dama leziki oyo mamui babolamba te, nzoka nga te pile ema bapile eza ya sika. Omoni bapile oyo eza ya sika yango, omoni moto eza makasi. So bapile ekomi nango ba 2 semaines kosila, moto eza esu boye te. Yango afosa eza soki ozolamba yango. eye. Sikoyo awa sisi kenga bandi na biso ko nakomi natya yango sauce nango eh. Mwa sauce nango natia sauce na mafuta oyo nyonso te, mafuta vraiment sila oyo elongolaka elongolaka botema mosala yango deja esili. Naposaka eza etya mwa nini, mwa biloko, mwa ncunga ncunga nca. Bon, donc na etape na ngai ya kokata baepice mpo na sauce na ngai ya mipanzi. Ok, afinikaka ka yaya NZ Fabusi Jogo badegashenge ma patronne balobi Patrick Tango le roi Merlin balamba bakosa mama e sunga cala na katikati yango. Nakomi koto ya kokende kotya biloko na ngai sauce va dive boye. Bon, oyo deya ma mokapa sango etoka. Eh, kimwasi. Oh. Nanga. Mabela ezangaka teka na biloko. Asofi. Dani. Berthe. Yelanga nini na ngai wana? Kib. Moko. Ocha moko. Amosa ndeni bala sola. Atie kibe na ngai po etuka deja. Sikoyo etoka etoki puisque eseni elembi, me naokibaka nabangaka mpona moto eza trop makasi eh. Etoka mpona kotya ekosangana yango mpo eza kokanga kangi na kangi mpo epi kosangisa yango mpo eba c'est bon neti na ndako, mais tobangaka kaka mboto mpo moto eleki makasi. Bozonga ndenge nasuka ngai ngai na ngai ekomi siko etapa ngai mama nanga aloba mpo na moto yango moto elekaka makasi. Kopanza ba aubergine. Kuna mélange yango nango eh. Po eza peda peda ekota makasi. Oyo bato balingaka basangisa, moto azalaka na elambeli na ye. Nga na bango nakolingi nakangi bapesa mpo nasangisi yango po mpenza eyokana na bakibi kotia na kati yango. Makasi. Mwa minute. Mwa minute. Moi. Pema kolamba ngo. Na libala kaka boye ti. Bert, ya obakela nga mai. Ah, nakomi etapa bainga eh. Mpo nalamba fufu na nga. Eh, pardon. Nayoki yanga. Moto ezoyokela nga. Oyokela nga pata mawa eh. Na ntango nakomi nayebi heure nakimi te. 3 13 heures. Bon. Tia ngai ngai na na moto. Bon, esa eta fufu wana na fufu. Tia nini? Ta fufu. Nakopa mwa longola. Eh, Okompone ovi ozala so ekoma mpasi na kisasa bango basungaka bayebi. Esali bino moto so osali ba attention te, biloko ezikaka. Eh, Fadi koya kobenga yoka ata fufu ekwei. Semu mpe trop mabe eh. Yela serviette wana. Yela serviette. Ta na couloir. Koto basani ezala na nini wana. Hey! Enfin. Oyo, mawe, leo balolelo. Bobi? Leo balolelo. Te, nasisi deja. Eh. Ya tika na balolelo yaya. Nayeba bafu makasi. Tika na balolela. Boya nde, bon, mwasi mpe abangaka nde kosika te. Bakamundi bakataki nga nanga nde osimbisa biloko te. Biloko ya edi. Bauti koboma siko okati moto. Nakati te, naonga pase nganga nde. Po awa ezalaka vide fait trop. Eh, ngai ye nasiki. Olambaka te, wa mwasi te. Eh, ngai alambaka makasi. Po bando balanoki eh. Eh, bon. Problème eza. Wana kisasa. Soki kaka boye. Eh, Yesu, eh, nasiki eh. Aye. Eh, sika. Kwani koyaka Ya naoya kasi. Naoya sima. Selule. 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 Zeka nango bakangi yo boleka te. Yaka mpona bino elambi. C'est bon. Awa nango. Moto ya makasi mingi. Yala mama moke moto eleki makasi. Oza mai moke. Atelemi na otala ngai. Eh. Yaka ata bidon natiaki wana pembeni wana. Moto eleki makasi. Okisa biloko. Sasa huile wana. Huile wana bakisa. Oh, yango se na moko. Eh. Mwa huile mwa moke. Deya ya ya malewa eh ya ya eluba mamuluba boko papa no ya twanga malewa na fiba moke sami ndomesi na elamba le roi Merlin ngai ngai na nga ngo deya adega Schengen ma patronne eza ya bajogo Fabrice asko moi pose na ngai tokana ba épices wana après bongo mamuluba na table bino bo juge eh nabosani mungwa Bert mungwa bongo mpo tona moi chaleur Ya komea. Oninga asisi na ngai. Ya basisa kasi ya. Ne jo antuko lambi. Banda no mo. Oyeba oyamba. Mosapi moko elongolaka sili te. Oyeba nde bavanda. Wana nzembo na bino. Boso mosapi moko naolamba loboko mo mibale. Kona na edenga monoko basili kaka nga moko. Mais nini babongo eza rapide. Ya na so vite fait. Nde itokia. So olami otyango na eza mibale obomi mboka. Omoi te mona ozonga osala rapide po ezikisaka. Moko bapilo eza ya sika. Soki bapilo ya sika ozikisa. Osisi. Sikoyo soki bato ya poto mpe baa na posa ya babongo. Kuna mpe na poto. Bakota nimero na ngai. Bazwaka nimero na babengo. Babengi eza mpe mosika te. Basala yango kaka likolo awa. Otabakisi un soir boye fola. Mais tellement mpe nasala marchandise na ngai. Marketing na Marketing na ngai baya 15 dollars. Nayebi bango kaka mpasi na mema bango. Moyibi. Ya Ya moyibi makasi yo. Eza marketing. Eza marketing. Ah na muluba ya moyibi. Eza marketing. Yo mpe combien de kulo opesa? Nzela na pese. Eh, oyike sozi ekoma na kangami. Weza yango te. Eh, napesi mpenza mbunzu bango. Tosali une semaine ya kuza te. Oh. Eyaka ba faible, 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 faible. C'est bon. Sikoyo etikali boye après combien de minutes po atolia? Ngaka eumela nango te ezaka baepise nde mungwa efanda na baepise me zama mokolo oyo ezalaka konini tofinika yango na mofiniku nango tosilisi na biso deya tokota deya mpo tozolia deja Tozolia kala te. Donc tozolia vraiment bandeko nyonso balandi na biso nyonso tozolia kala te donc eh, balobi baliaka kaka. Mère triple, hein, babi mère triple, la grâce. Donc na kati ya Paris babi umela fanda na ngwende no. Yo moto oroule no mikolo na tietie ya. Mame. Eh, nakoza mofiniku. Nini lisusu? Mofiniku. Eh Yesu. Oyo elambeli oyo. Mama olamba na bato nyonso na ndako. Navanda bato ya théâtre trop fort comprendre. En tout cas. Nga kani na vivre nga na palais. Ezalaka kaka boye. Ezalaka kaka boye. Bon. Nakitisa nanga biloko de ebeli mwa dere biloko eziki so eziki bino ayebi kolamba te bino ka bafingi nakitisa biloko nanga mpo deja e ebeli. Akata moto maka apesi kati nabeti na kati. Ah, nalembi mobenga nde problème mosala bon. Ah, yo mpe akalosika moninga losika. Ah, badega loboko yango ya star la koya nasala mpe physique kaka oyo nasalaka physique yango bitumba. Bon, on se voit. Merci na bandeko nyonso balandaka Eco RDC. Elubu, hein? Elubu ya bastar, elubu oyo mamu asaleli biso, mamuluba alambeli biso. Donc eza mipanzi, eza ngai ngai. Donc merci beaucoup. Toyei kozwa mpenza, azalaki nde na tante, mais asali oyo eza bongo volonté mpe bosenga ya bafani na ye. Yango mamu asaleli biso repo. Mamu, olembi, eh? Makasi ta kaka na oke susu show orali oyo okutaki ngai na okende yango nasalaka mpona sepesa bafanatike oyo basengai ngai nalamba na elubu na bino. Vraiment biloko yango déjà na table nde ezalaka kaka toa mpe moi makasi mpo comprendre na kotia bapoudre te mpo bango bafingaka kaka. Ah, bafingaka, toloba eloko te, esa mpe eloko te. Bata toza de awa, tozwa de ati. Yo mo nde sikoyo, yo mo nde mutu fo banda oservi te yaya. Yango bobengi longaisi nde ngai ngai. Ntuka mama aza na makambo awa mpenza. Likambo na nsoni eza te. Ebimi mabe, ebimi mabe, bimi bien, ebimi bien. Cameraman mpe. Te, ye aliaka te, ye aliaka te. Derrière la caméra, Verdict Yoka 24 mise au point. Naseki mpo na na kanda te. Mosala oyo, en tout cas mosala oyo vraiment tosalaka. Olia mingi pamba. Elongo awa ndoki nga akata mpenza fufu. Nga alakisa mikolo lolenge bakata fufu te yaya. Nga asala assemblée te. Eko RDC tosala assemblée te. Bob Molema, mon fils à moi, ayi orate monelo mama alambeli biso awa. Orate, orate o. Kongo balia bien, tozolia bien. Tolia bien makasi. Nzambe. Biloko yango wana. Ouf. Fufu. Fourchette. Toya Kongo mabo mpe sente te eza. Shekina fwamba fwamba ya bashekina, balobi shekina fwamba fwamba ya bashekina, mère triple, hein? Mère triple, balobi umela. Donc tolia mambasa Jean Chibochibo, batolia Victoire Bajinama 12 étoiles, tolia Tabu Fatu motema ya Cyril, tolia. Sengaka kolia parce que talaka elubu ya bastar. Nani moto alambi? En plus alambi repas nalingaka na ndenge aje te. Nzambe, Nzambe na ngai. Donc tolia vraiment, balia kaka, balia kaka, on ne sait jamais. Invité, tokolia, tokolia, balia kaka, baliaka. So ebimi mabe, tsotsotsho mboka nanga. So ebimi mabe, olobi. So ebimi bien, olobi. Yango nde makambo. Merci beaucoup. Yeah, bon comprendre moi. Nini? Mosalo. Eza pasi omoi ke yo mpo olambisa bato, eza pasi, eh? Olapa ngoya o e Nzambe. Merci Nzambe na ngai. Yaya, ah, yo tieli wana. À nous laver les mains. Sokola vraiment maboko. Osaleli nini? Tiaka likolo. Mami apesa biso bon appétit. Bien organisé, bien organisé. Bato bamonaka mamu, baomonaka yekeyeke, baomonaka danse, mais bayeba mpe badanseuse mpe balambaka. Bon appétit. Merci à toi aussi. Nakita na micro. Naolia ekele misuni. Nande naolia. Beaucoup merci wana tozolia. En tout cas na oloba te, au moins nalobisa bainvité na biso baye bazalaki awa. Bonjour yaya. Bonjour. Boni bileko? Kitoko na makasi. Ngai ngai esala mwa vitamine C na nzoto ya bato, esali bila banzoto na biso kua. Kitoko mosala mbala nde boye oyo badanseuse balambaka te. Nalakisi eleki na nde balambaka mpo mingi na ndako ya mingi na ndako na nga bivanda wana. Lelo okende rep te, tani mwasi nde alambaka, ta mwasi nde azalaka yango akomi koyekola kolamba. Donc asali fierté. Oui. Après mpe mpo na yo, sur 10 okopesa combien? C'est 7 sur 10. 7 sur 10 wana osalaka mpo azaleki, parce que biloko eza mpenza mabele. Oh te, wana okosi. Zela, toza biso mibale yaya, okoteli mpo aleki. Tana okata fufu mabele, okokata fufu boye te, omoni naolia te. Bino boliaka semu, so tolia fufu koatinaka se oliaka semu, nano olia fufu kua. Yaya, kombo nani? Mami Jema Bokele. Mami Jema Bokele, Bokele. Bokeli. Bokeli, Mami Jema Bokeli, Mami Jema Bokeli. Na soki ozangi bayeyo kopesa mbote te na baye baza na kati ya mboka to mpe libanda ya mboka. Ya liboso nano napesi na mwana na ngai liboso, Karine Tsobi, yaya Gradi Tsobi. Ya mibale apesi Beni na nga Guti, mwana na ngai ya pembe ya oyo mpenza ya motema abimisa mami Jema na mokili, mama na ngai esika azali, apesi bambote, bagros bisous. Abota mwana ya mbinga oyo azwa photocopie ne kua. Napesi mbote na ya na ngai Wivine, napesi mbote na tata mwasi ya bana na ngai Mariane, mosali na faut korespecte basali na Nzambe, Mariane Tsobi na kati ya Londres, tantine Ida na kati ya Londres oyo basalaka nga mpona azala. Napesi bango mbote mingi. Napesi mbote badega Schengen 3 étoiles, napesi bambote ya mamiso oyo, napesi bambote. Vanda bien na libala, libala nde makambo. Nde makambo, merci beaucoup. Nde makambo, yaya alobi libala nde makambo. Tonga mpe naloba Fani Katale ya fi ya chochocho, nde mboka na ngai nde makambo. Bonjour papa, bon appétit. Merci, bonjour. Boni? Très bien. Olie bien? Ouais, tout est bien. Malgré mabele mozobukuta kaka. Toloba so nini, biloko déjà degré de artiste alambi yango wana, nayebi eza part na yo, mais biso bainvité nde tolie, faut toloba vérité quand même. Obanga nini? Asala eloo te, ata bakamoni na kati esali eloo te. Nayebi kaka asala eloko te, mais biloko oyo alambi yango mwa bien. Eza mpena par rapport ndenge alambeli yango, biloko ya bien, ya bien. Badédicace na Ouais, na apesa mbote pa Pichu Jobo Manzambi na Clermont Ferrand pa aza, epesi susu mare na Lili Mboyo pa aza bambote, epesi susu bana poto mingi oyo batalaka eko, bambote na bango ebele. D'accord, merci. Sur 10? Ouais, sur 10 nga na tia. Sur 10, nga napesa ye 7 et demi. Ok, donc égalité. Égalité, nga sikoyo natie demi. Nabosani te mise au point, verdict yoka 24, mise au point, bambotene mpe. Merci beaucoup. Mpona kosukisa, toye bongo epai ya mamu. Namoni ya kolemba, donc mais ça va? Ah oui, ça va, hein? Ayo omoni nalembi na nga, bafanatiques nyonso tu bomoni mamulu, baoyo mpe bajuge, oyo mpe bakoloba, balobi mpo tomesana koloba. Nga kuna bangaka ku bilobaloba te, mpo toamona concoco mboka. Na biso, ngai mpenza mboka eza mboka na biso ka Congo, République démocratique du Congo. Wana siko bazwaka nde mampala, bavertige, komona bato oyo biso tosala mapala. D'accord. Napesi ka bafanatiques nyonso bambote oyo balinga mamuluba, mpo taka mpo na ntango naboki bino mpe trop. Numéro nanga ezaka pa Mare Fe Basolution TV, bozala wana mpo bobenga nga. Merci vraiment. Numéro nanga eza 09 91 29 14 84, 09 91 29 14 84. Merci tout bato nyonso bandaka mamuluba na star au top ya Mare Fe Basolution TV. Bai vraiment mpo na nga, bai mpo natiki bango basisa kolia mpo nga nake na show. D'accord, sur 10 oza na 10 sur 10 wana na part na ngai. Merci. Merci beaucoup, merci. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. C'était bien Elubuya Bastar, Elubuya Bastar, Ezaki Bongo, na Mamuluba, oh, wapa sepelisa bino malgré tokutaki azobima dans to tenir hier rigueur parce que tozwi penza azaki kobima na ye, mais mpo na bino bainvité na ye, mpo na bino bainvité to mpe mpo na bino baye bolingaka mamu, bafani na ye, nde azongi mpona kosalela biso elubu oyo. Merci derrière la caméra, mise au point, verdict yoka 24, et pourquoi pas à mon boss Jean Tubo Chibwabwa, pourquoi pas à Mamisa Chama Chibwabwa, hein, maman sociale, na bandeko nyonso balingaka Fani Katalia, na baoyo bolinganga, na baoyo bolingaka nga te. Bob Molema, mon fils à moi. Tokutani bongo mbala na nsima. Soki ekozala na télé réalité te, ekozala na elubu ya bastar. Soki ekozala na elubu ya bastar te, ekozala na elubu ya bikolo. Soki mpe ekozala na elubu ya bikolo te, ezala na etumba na bilubu. Soki ezala na etumba na bilubu te, ekozala na Si on parlait de toi. Soki ezala mpe yango te, ekozala enquête. Merci beaucoup. Nasukisi na oloba bisou, bye. Banda na Yesu, bomoi eza te.